na komisa tata mwana pe tata molimo santo tango ekoki oyo si komona bapate na yo batiki bandako na bango batiki badevoir ya ndenge na ndenge mpo na koya na kati esika oyo mpo na koyoka liloba na yo nzambe molimo mosantu. Papa ngai mpe na kopesa maloba yango nazali kaka tika nazala simple instrument yo nde oya koteya bana na yo oyo kobima monoko ezala ya ngai kasi nyonso tu ezala ya yo tata molimo mosantu. Tikaki ntango tokoyoka toyoka kaka te tobomba mpe tosalela mpo ete mokolo wana ekoka kobikisa biso na komisa tata mwana mpe tata molimo santu. Amen. Batata na bamama ya solo tobandaki na psaume de David. Histoire ya psaume biso banso toyebi yango. Ya solo bana ya Israel psaume wana ekomama na hébreu ou bien bazali koyembela yango na hébreu ezali loyembo mpo na kosanzola nzambe oyo tobengi teshilim, ezali mpo na balamentation oyo tobengi tofilo. Ya solo epesamela na tata David ndenge toyebi ezali 150 psaume 50 baauteur bayebanaka te, donc 73 baattribuer na ye moko papa David, Asaph 12, fils de Corée 11, Salomon 2, Moïse 1, Ethan 1, pe bamisusu oyo baza na kombo te oyo bapesango kaka psaume de David 50. Tina nini ya psaume ndenge toyoki ezali mpo na kosanjola kokumisa nzambe, ezali pasi mpe soki ekoki toetilizaka yango na banzembo ndenge esalamaki na ntango ya kala. Na ntango wana bango baza nango kaka 150. Bokalkile na ntango na biso ya tata molimo santu banzembo yango ezali boni batata na bamama. Bareke ya pamba eza kokoka te mbem so totali banzembo ya dirigeant, banzembo ya jeteki ya bakoreki ba exlopori nyonso tu soko totangi mpe bakorali ya Yerusalemi meme mpe bagitariste bazwaka banzembo. Donc ezali ebele bango ezalaki kaka 150. Biso yango wana mpe na ntango na biso ya tata molimo mosantu histoire yango ezali monene nde esengelaki toyembaka mpe banzembo wana meme banzembo ya bandeko na biso mosusu. Kasi biso moko toyebi ete papa Simon Kimbangu bandeko na biso ya baprotestant lere toza koyemba banzembo na bango balobaki yo soki ozali vraiment tata molimo mosantu tu te prétends d'être un Dieu l'envoyé de notre Seigneur Jésus-Christ, ezali yo bo banda kosala banzembo na bino botika banzembo na biso. Ya solo tala mbula ya banzembo ndenge ekoma ezali teke po kaka biso moko tolingaka to miyembela banzembo na biso, ezali ba condition oyo bandeko na biso bapesaka pa ya tata molimo santu soko penda azali ye les vrais banzembo bo banda koyemba banzembo ya bino. Ya solo tata na mama yango oyo ekomi kosalama na nzembo oyo ekoma lecture parce que na ntango wana batiaka na mélodie ye moko David aza kobeta lindanda azaki kokumisa nzambe na lindanda, donc azaki parmi baroi oyo bakumisaki nzambe na lindanda roi David. Lelo yo
ndenge pesameli biso elingi koloba nini contexte wana ya kala oyo alobeli makambo oyo ezalaki na tango wana bandeko mingi toyebaka ke biso Bible ezali livre ya référence. Il faut référer à quelque chose. Livre, Bible ezali livre ya référence parce que jusque là biso moko nanu ebimité. Eza nango en cours de route ekoya mais pour l'instant ye ayebisaki biso pe totanga kaka Bible parce que pour confusion ezalate na bandeko mususu oyo bautaka bisika na bisika oyo bazokondimela pe papa Simo Kimbangu oyo baniaka existence ya mukanda oyo ye moko alobaki yango bo wana kotanga yango parce que moyibi bokokangele kaka na eloko wana yango wana totangaka yango pe ba référence biblique na biso tozwilaka awa donc awa ndenge bayebisi biso makambo oyo biso toza koyoka oyo nzamba aza kopesa biso elingi koloba nini tokopesa yango na bana na biso bapesa yango mpe na bana ya bana na bango ntina bakokololo na bango soki omoni ke bango bapeuple juif batenir mpo na kotosa bokoko ya bango pa juif nyonso to azali okomona ye ke po abala ekolo mosusu ezali pasi baza kobala na bango parce que ezalaki mibeko oyo ya bango bokoko na bango batikaki te même elateli ya pamba même elateli batata na bamama toza komona yango omoni ke wana juif lelo oyo biso soko toza na civil te toza na uniforme bazoidentifie biso facilement ata bakimbangise bango wana bomoni papa alingeli biso tozala ndenge wana bango baza identifié na elateli na bango dezo ebike oyo aza juif na ndenge bazalilaka batosi mibeko oyo ya bango na ntango wana bazalaki na 613 mibeko pe baza kotambola na bamesizane lokola chapelet na ntina ya mibeko donc batosi culture bokoko oyo ya bango ebadi na batata na bango batata bakitisi yango na bana ti lelo oyo baza kokontinue biso soki bayebisi biso yango lelo oyo na biso bapara mosusu toza kobude tala kaka ndenge towuti na Afrique toye awa makambo oyo ezali awa yango toza kozwa misusu na biso moko baparent na bana pe toza kokoka kopekisa bango te toza kokoka koinculke bango culture oyo ya biso te or peuple sans culture oza ya kobunga soki batosaka biso bamindele boyebaka yango batosaka biso bayebi ke moto mwinda aza sociable makambo mingi torealizaka awa na poto so tozalaki sociable te nde tolinga kokoka te baexemple ezaka moke moto azwi makambo mboka corps fo ekende mobilisation ya peuple nyonso towana elingi obaniza culture na biso mpo ete tosangisi mwa ndambu mpo ekende yango wana ezopesa force na biso force wana yango wana papa Simo Kimbangu aye kopesa biso kintwadi donc bokoko oyo yango ntango tokokita mpe na mibeko yango wana tokolobela oyo epesi biso susu lokutakami makambo toyoki tobomba te biso soki tozali boye tozwi relève tozalaki na batata oyo bazalaki na lingomba soki bayinkitaki biso makambo oyo te soki jeunesse ezali te donc lingomba ekufi mais soki jeunesse yango ebebi nango banani bakozwa relève ndenge biso tozwi relève lelo oyo boye na ntango wana toyebaki te biso bamosusu tobandoleka liboso mpo tobandosala baprédication tokóma bapaster jamais nalalelango ata pongi ata mokolo moko te mais destin ya moto nzambe soki aoindre yo ati yo loboko olinga te mingi tozali atoyebi
bamususu bokomi bankengi balongi badiaconese eza étoile oyo yo botamaki nango même okendeki par-ci par-là suka nango oyo aza na elembo ndenge papa diangenda aza koloba yango okozonga kaka na berkai parce que motema ebanda kokoka te mpo na yango tosala makasi oyo nyonso toza koyoka oyo batata na biso bapesaki biso mpe tozwa échec te toinkilka na bana na biso batata bamama toza na exode oyo monaka exode oyo botiki mboka na bino boke na bamboka mipaya yango babengaka exode toza na exode biso nyonso tu ndenge tozali awa parce que toza na mboka na biso te toza na mboka mipaya yango wana tolobi ke oyo toyoki mpa na baparent na biso culture oyo ya biso tokangama na yango toteya bana na biso tobosa na culture te makambo mingi ezali awa ezali ya pasi oyo ya kitoko tokozwa oyo ya mabe totiki yango wana nyonso tu makambo nyonso tu tokoteya awa eloko asika eza te la plupart si boyoka mutu na mutu nde interprétera na ndenge na ye mais continue eza nango ka ndenge moko mpe mate yango si toyoka mais problème na biso nini totosaka te soki tozalaki bapetwa nde nkolo yesu mpe akitaka te kozanga koyoka yango wana ti lelo oyo nanu bakangi prédication te me mikolo ekoya papa aza koloba yango baprédication ekosila na ntango na bakangi prédication te ntango yango oyo toyokaka toinkilke bamakambo nyonso tu oyo na bana na biso totia bana na biso na nzela ya solo évolution ezali mpe na ntina ya bana na biso makambo mosusu ya mike ezali toluka moye to recadre bango parce que ndenge toyoki awa na psaume ayebisi biso bobele ndenge wana po ete génération ekoka kobeba te pai moko eza mpe lokumu nayokaka yango mingi na bandeko basepela na biso bakimbangisi bayebi bino ezalaka euta na tata tina mama tina bana place wana force na bino tata mama tina bana omoni wana ezali force ya biso bakimbangise euti kuna na mutu na ye moko tata molimo mosantu ayebaki déroulement ya bamakambo fo ete to encadré po ete relève ekoka kozala parce que tozala musala même tokozala na misala lingomba lelo etamboli presque mokili mobimba soki bandeko baye sikoyo tokozanga meme baprédicateur yango babikimbangise nyonso tu fo koyeba koteya yango monaki soirée ebima mutu nyonso tu aza koleka na soirée mpo na nini fo koteya bokoko ya papa Simon Kimbangu azali nani soki ekomi na ntango wana oyebi koinkilke makambo wana te oyekolaki te mpa baparent oyekoli tozotuna mpe bapaster tozotuna banani te alo ekozala pasi ekoma wana okomi mana batuni oyo papa Simon Kimbangu nani kimbangisme mpo na nini eya ale ozokoka korépondre te ndenge nini boloba papa Simon Kimbangu aza bomolimo santu ozokoka korépondre te wana ekozala pasi yango wana tokotarde na psaume te tokolega sikoyo na mibeko na biso batata na bamama pourquoi nazwi Deutéronome ezali kozongela mibeko toyebi yango papa Moïse mutakomaka yango mwana ya Amram mpe yokoyebeke na tribu ya Levi mama na ye komona ezalaki Yokebede oyo ezali 5e livre oyo Moïse akomaki eza mpe livre ya suka mais eza mwa likamusi na libandeli ya mokili Moïse azalaki te mais ndenge nini Moïse fo akoma livre oyo parce que so totali Abraham azali plus vieux que Moïse elingi koloba nini nzambe soki aponi moto oyo akotatola likambo na ye même eleka na génération ekoya soki aponi yo akolakisa yo mpe akomi kodikte yo
ndenge moko na Moïse. Ye a commis création, mais na création wana so totali bien yazalaki te. A commis yango na nguya ya ye tata. Nde a commis livre oyo, ba livre oyo surtout mitano o asila kokoma. Yango ekomama vers 14e siècle, 1400 ou 1250 avant Jésus-Christ. Donc, Eli Koloba, ils allaient répétition, Yamibe qu'on a biso. Ya liboso le ba pesa ki bango yango et monani ke na kozanga botosi. Malgré tout Nzambe asalaki bango oyo asalaki bango, abimisi bango na bowumbu, asali bango miracle ndenge na ndenge, mutu, nous les hommes, incrédulité, tozaka toujours ba incrédule. Batu mususu même miracle au moni, mais suka nango mbala mususu mono ozozonga suna poto obosani bien fait oyo Nzambe asalelaki yo ndenge ezalaki na bana Israël. Babosani na bango ke bazalaki ba esclave, bazalaki ba wumba bazako sala bango biloko ndenge na ndenge. Tango babimisi bango ba musu ba comme na tel point ya ko regretter na Égypte pa ba utaki. So on a salé moins de parenthèse moko peuple Congo ou peuple africain. So on a vu Congo, nazo ba Congo avec K. Mbalaboni na yokite. Batu bazako loba eke surtout batata na biso muso ya mikolo tango koti ya kolon tozalaki malamu. Tata na mama, bo umbeze loka kitoko. Ozali libre te. Moi je préfère mourir de faim. Na kufa nzala menaza la libre na ba geste na ngai nyonso tu. Bana Israël yango bazako loba biso ke toza photocopie ya bana Israël na tina ya makambo wana. Bango pe ba yima ndenge biso to yimaka tilelo yo. Bazaki batu lokola biso, ezala batata Moïse, bazalaki batu lokola biso, basali ya Nzambe lokola biso. Ko yima. Bamoni ete bazonga na bango paza bazaki na bowumbu. Même babomi yo muta kosambisa muta bomi yo azate po oza esclave. Pona nini? Pona kolia na komela. Oza liberté. Ki bowumbu ezali pasi. Malgré tout ça, Nzamba ebisi bango pona kokota na mboka elaka fobo petolama yango moni mibeko eyaki mibeko eye Moïse akekozwa mibeko le razongi ayekokuta bango na potopoto batata na bamama ata yo moko kaka babijo to lataka anor telema umeli kuna basangisi yango basali ba vodor bana ya ngombe basali yango tu forme bana ngombe yo mutu ozali na mayele ozali na instinct koleka banyama osali nyama okwami kofuka mela nyama oyo osali na maboko na yo. Est-ce que c'est normal? Omoni eloko epesaki Moïse kanda na mawa aya kopanza abwakaki mibeko les 10 commandements. Mais Nzambe azaka Nzambe ya mawa. Kasi toyebaka yango Nzambe na maboko na sala biso biloko mibale. Moto asali na maboko abongisi bien. Et puis les 10 commandements akomaki yango. Bao balobaka Nzambe aza force moko boye aza mupepe aza soki ndenge nini Bible aza koyebisa biso yango. Soki akomaki parce que azaki na maboko. Soki azaki koloba na Moïse parce que azaki na munoko. Azo pesa na ba rendez-vous s'il vous plaît. Kende na montagne to kende kokutana. Mais azako bomba mabango. Nzambe abomba bi na kati ya mapata na niwe
bazoko mona azako loba me bazoko mona ete nzambe alingaki ezalela ndenge wana na tango wana mibeko malgré tout mibeko wango est-ce que bango nyoto balongaki 600,000 bokene kokota kaka 2 600,000 bokene kokota kaka 2 ya solo batangaki bamama te na ntango wana bamama pasi mama mwelo aya kosala likambo ya kitoko mpona kovalorize biso bamama lelo koteya kosala mosala nyonso tu bokomi meme présidente tout sala mama mwelo ntango wana bazokonte bamama te ndenge mama neti oza na ntina te eloko pamba or biso papa diangenda akotuna biso question moko na ntina ya bamama boyebisa ngai ndenge baza koloba na ntango wana mama aza na ntina te or mama aza na molimo yo mpo oza na molimo boyebisa nga molimo eza na sexe nini eza mobali to eza mwasi voilà omoni question même bambuta bakoka ko répondre nini wana papa mfuma longo te ko dévaloriser moninga o aza semblable na yo est-ce que molimo eza na sexe nini âme na biso eza mobali to mwasi qui a une réponse ici voilà omoni yango wana na tango wana ezalaki pasi mama azalaki kontete na bana mike oyo bakokaki na age ya ba 20 ans te bazwaki kaka bambinga oyo bazalaki na age ya kobunda bango wana kaka mais balongi te 2 kaka Josué na Caleb na tango na biso ya tata molimo mosantu alingi eloko wana esalama te alingi kimbangise nyonso tu ndenge tozalia na mokili mobimba tokoka kokota yango na alingi bafraudeur te alingi banégligent te alingi banfwasi te oyo ya kosaka oye kaka mpona kosaka désordre na kati ya lingomba alingi biso nyonso toza na kimia tolanda ndenge aza kopesela biso oyo esalamaki wana balebisi na biso mokati mbila soki akwei na tongo aglisse donc yo lisusu okoya mpo kweya na esika wana okozwa mayele ti kasi biso esengeli tozala bana mayele sikoyo parce que oyo ya tongo akweyaki bandeko na biso wana lelo oyo biso nzambe na biso alingi tokweya lisusu te po ete tokoka kolonga ngai na yo batata bamama ekozala esengo te oboti yango balobi ke to encadre bana na biso bayeba bokoko ya biso bayeba nzela oyo toza kolanda parce que na ntina wana biso papa kulutu na Bruxelles ayebisaka biso tovandi boye na kieti abi batata bamama ekozala esengo mingi ndenge tokutani apo tokuta su na ngambo wana kuna mpo ya kolakisa bonzambe na bango ngai nayokaka yango nulle part oyo bachef religieux moko nayoka bamakambo ya ndenge wana moto aza vivant azoyeba bino ekozala esengo mingi ndenge boza boye soki tokufi tokende kokutana su nakende komona bino moto wana aza na esa azakosala biso bablage papa kulutu me ndenge moko yo tata na mama ndenge tolobi awa na psaume comment okoyebisa mwana te ala na nzela ya yo okokota mwana kota te sikoyo yo parce que le tokokufa même na corps okoyebaki wana mwana na nga yo oza na nga mosu mwana okosepela allez pourquoi tozo kotika bana basala errement n'importe quoi to encadrer bana bazonga parce que tokende nzela moko na bango na tango wana soki pe chance ezali la yesu ekuti biso ensemble po ete tokokolamuka elongo ke bamosusu bakende te okei libela odisparaître objectif na biso ezali bomoya seko yango mibeko eye po ekozongisa biso na nzela tala bolingo ya nzambe na tango ya bana Israël exode ti ayebi biso na Deutéronome azongisi mibeko ti na da démarche ya nzambe kaka moto abika parce que tobunga kaka na tango wana omoni lelo yo toye komona lisusu phénomène lukutakana
biso moko toyebi ndenge totambulaki na ndenge ya butaba totambuli mabe toza koreconnaitre yango biso nyonso banda na likolo tina se mibeko mosusu tokomi kosote yango papa lokola nzambe alingi mutu abi boye te sino bana na ngai bakozala surpris lokotakano ale bambuta bino boya ale tala ba mibeko mingi eza nango biloko ya kala 61 63 eza lelo te mais lelo yo c'est normal na bana na biso et comme mona na eloko ya sika parce que ba vivre yango te ba biloko mosusu et comme lokola neti ba remodeler nzamba alobi botika kote te nyonso parce que na mibeko biso toyebi soki olongoli moko etikali 0 ekomi mpavala libungu tulu omoni yango wana tosala makasi parce que mibeko ezali base ya mondimi ya mutu likeseni ekoyebana à travers mibeko elateli bokoko ndenge touti koloba yango biso nyo tuso tolati uniforme na biso ya vert blanc batata na bamama bazoko identifier tina na musika kuna o wana za kimbangisi harmonie wana oyo ndenge tosukulaka mitema na biso ndenge tosukula bilamba wana uniforme faut ezala propre propreté wana mpe tosukula mitema na biso batata na bamama nzambe akopesa eloko na mutu te oyo te akozanga kokoka ayebi ke tokokoka yango parce que ye aza na besoin fa récupérer biso banso aponi mutu te biso banso mais yo moko mutu kobebisa po kota te tu n'as qu'à vouloir à toi-même parce que likambo wana l'air yo okokende kopesa nini rapport pa ya tata tu seras tout seul ozala yo moko na nzambe face à nzambe ni mama ni mobali ni soki nani mutu moko akozala te yo face à nzambe biso bato tolingaka camarade na ngai o pire wana ozala te ekozala ya yo na nzambe pire ya malamu c'est bon mais pire ya mabe faut tokata ndelo batata na bamama eza très nécessaire mibeko bayeko rappeler biso ya yango lisusu ndenge lelo esalami na lokutakana toyoki bato bakendaki bayeli biso tobudaka te tosambela nde tokoka kokoka biloko yango loko esaki nete elongwaki nini nzambe alongolaki yango te biso nde mutu tolongolaki yango yango alobi oyo bolongolaki bozongisa oyo bobakisaki bolongola mpo nzambe aza juste yebisanga mavua manza eloko nini litoma nini tozwili yango okoza na bomengo okoza na nini boye soko maladi ezwi yo même liwa kosomba wana mbongo batata na bamama tokanisaka nano tokanisa un peu plus loin tokanisaka nano un peu plus loin mavua manza même na zwi yango même na lati na sali boye en plus même ozaki na babiju na banini na cercueil bakotia te bato mosusu bakobénéficie nango soko okufi bakabuli pa yo kutu bakokabula yango maoloba ana eza te même osepeli te me okei batata na bamama tosala makasi na sanki wana objectif ya prédication ezali mpo moto abongwana objectif yango wana ndenge totelemaka awa tozali wana te mpo na kobamba non mpo moto abongwana na ntango okotisa ta motu moko amo moko yo ozwi litoma ozwi point pa etata nzambe yango wana tosala makasi na ntina ya mibeko na toleki na mateya na biso totangaki na Romain wana ezolobela biso kaka bolingo yende azalaki nani Paul mutakomaki yango na baloma Paul ndenga komaki yango na baloma na circonstance nini ya komaki yazaki na Corinthe azaki na Corinthe ayoki ke lingomba efungwani kuna
ndenge lingomba efungoma kuna amoni ke non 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 nakoko tika bango ndenge wana te mais bato oyo bafungolaki lingomba kuna bato bayaki na Pâques pe Pentecôte na Jérusalem le bakomi kuna bamoni miracle oyo bayekola kolo Yesu basalaki eh ben na nsima nango epesi bango tik epesi bango makasi abi oh donc likambo toza koyoka eza ya solo yango wana ntango tokozonga biso mpe tosomobilize tokende kotelemisa lingomba lere Paul yango ndenge azalaki kuna na Corinthe asepelaki makasi lere ayoki ke mama na biso azalaki diaconesse azokende kuna na Rome eh ben ye alobi nini mama Febe abi mama mema mikando oyo opesa na bandimi ya Rome mikanda oyo ezali ba lettre ndenge tomonaka ba lettre mosusu circulaire o papa apesaka biso parce que bato mosusu bakomprena te bakanisaka kaka ke ezali dicté spirituellement non mikanda mosusu c'est pas dicté spirituellement donc ndenge Paul ayoki et puis apesi bango encouragement ye lokola azalaki déjà na expérience parce que Paul n'oublie pas asalaki université à Gamaliel na Stéphane ya solo histoire ne eza nango mwa molai moke kasi ye akomaka persécuteur ya bandimi mokolo mosusu kaka na nzela kolo Yesu abimelaki ye abomi ye miso ayebi se mpo nini ozopersécuter bandimi na ngai histoire oyo ngai naopesa bino eza histoire moko biblique oyo batémoin bazalaki sur place bakomi bathéologien bati yango na mikanda donc biso dans l'autre sorte ndenge tozali awa nalobaki ke toyaki na exode tolongwe toye awa kosala continuité kopanda sango ndenge bayebisaki biso tozali baambassadeur lelo na Stuttgart partout tozomona église kimbangi setelemi même boza mingi te même boza boye botelemi boza kosambela ezali esengo misusu likambo toyebi yango na source mosusu mpe toye kokotela sur place bobanga te papa alobaki yango bandimi na nga mingi baza libanda nga na yo toyebi toza na menace moko oyo kutu bakokeba te bakoperdre baplace na bango molimo mosantu aza moto amonaka mosika mpe ayebisi biso pai mpe tokomi awa toyebi mpe misusu mpe baza perdu oyo mpe bakende bazali soki oza na elembo okotikala soki oza na elembo te okokende papa diange nazalo être kimbangi c'est faux en vocation soko vocation eza te ezali pasi yango wana omoni ke awa na kome baza koteela biso kaka bolingo yango na tomoni na cadre ya 10 commandements parce que bazo rappeler biso chaque fois mibeko bato baza komona ke lokola ekoma lokola dérangement or so oza na bolingo okozwa mwasi ya moninga te so oza na bolingo okoyiba ye te so oza na bolingo okobeta te okoswana te bolingo yango wana ezali message oyo ya lelo na memi awa na mboka Stuttgart l'amour surtout l'amour du prochain na mozalani na yo bozala na bolingo wana et puis
toyebanaka kosenga na pardon. Parce que natina ya pardon mingi soko bolingo ezate posenga moninga pardon ezali pasi. Mais nakoluka kotaka mwa quelques extraits natina ya pardon. En refusant de pardonner, le chrétien se détruit lui-même, spirituellement, moralement et physiquement. Ozokaka natina pardon. Pona kozanga bolingo, moko moyo senga pe moninga no pardon ezate. Excusez ngai, tozaka toujours na ba problème ti lelo kimbangise na moya lelo ndenge baza koteyela biso. Banda 21 ti lelo yo. Tokozala na ba attitude mususu tozala ngote. Photo zala penda na mibeko ya kosangana te lokola mika mbwa kolala bisika moko pe kolamuka bisika moko. Bayebisi biso tina wana soko yoko wa kosenga pardon te bolingo eza kati na yo te bayebisi biso boye. Il nous révèle que pardonner n'est pas un luxe mais une nécessité. Parce que biso to mona po senga mutu pardon ana mikitisi komonela nga olobalanga nini na senge pardon eza luxe te mais eza nécessité, eza très nécessaire. Dieu connaît nos cœurs, nos difficultés. Dans ces domaines, je veux vous aider à franchir les pas. Oyo azalaka na mwa motema wana lelo yo soko yoki mwa malako oyo toluka mwa eto sala pas. Tant susu mutu alobaka te ou bien mutu aza kostimule yo te lelo toyoki yango. Parce que makambo nyonso tu oyo toteyaka awa à part que caméraman spirituel et filmaka. Tango lobi oyoki te bakorapele o tel juste na tel date na telemaki awa omona film. Po mutu nyonso tu avant kufa amonaka film na ye. Yo siko koyeba soki malamu to mabe papa ye mwa uta koloba ngo soko sali mabe mingi yo mo yeba kote ko kuna koloba pete aloba kanete yo mo yeba okende so osaki malamu mingi ale oyeba pa okende mais posa na yete mutu nyonso tu abika yango objectif to telemi objectif to longwa na bandako po to ya awana kati. L'esprit de pardon opère des miracles brisant le cœur les plus durs, rétablissant des foyers, des signures et changeant les situations de plus en plus désespérées. Toye barata on tout so to senga ni ba pardon. Réconciliation de mona ndenge salaga mutu bozaro lobanate. So bo senga pardon bo sani. Okomo lobanati. Eza biloko moko eza encore un peu simple. Mais monguna Satan le roi la division, diviser pour mieux régner. A diviser rabiso a endurci mutema na yo. Po te acte wana to sala kangote po to zanga ko yokanaka. Or kenen nzamba lobili biso ndenge wana te. Parce que ko se pardonner et ko libérer bino ko yokana eya bolingo wana bozalaka nango ezonga. Omoni batata na ba mama to yoka kaka te kasi to meka ko salela biloko baza ko pesa biso. Eloko wana ndenge papa lobi bolingo wana oyo ezalaki na ba Romain na tango wana tango Paul atili bango lettre wana le ba yambi yango na boyambi nyonso lelo yo ndenge toza ko loba eza susu Paul te e komi ngai na telemi liboso awa naza ko pesa bino malako papa lobi teya ya kala teya ya sika. Teya ya kala, teya ya sika. Wana ne na loba keza livre ya référence. Parce que bango esalamaki na tango wana baza susu vivante. Mais biso toza vivant toza kotala na boye. Mutu soki akufi bolingo mibeko misala buo pia ezate. Toza oyoka ngo biso nyonso to. Donc nyonso to o to teyi e uta na psom. E la mibeko e na prédication na biso mukolo lelo. Objectif nango poto kwa robika posoko so lali bolingo mibeko misala bu opia olo basute na zonga en arrière pona ya ko se réconcilier na mutu na ya ko salela bolingo c'est fini
batata ba mama eza lisusu te. Yango wana na okende susu musika te. Fo mutu soko ye oza likambo oyo kangi oyo komema na ndako. Oyo moni ke esali bien, omoni ke ozali kosalela te oyo bana kosalela yango. Objectif ya mundimi ezali yango wana. Lelo yo nakanisi na prédication na ngai nasukisi awa. Bolingo ezali base. Tolobili mwa moke na le pardon po yango wana ekopesa biso bolingo ya solo toyebana ko se pardonner. Pona lelo nasuki awa na komisa tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Totelema tosamba. Prions. Tata biso zali likolo bato bakomisa kombo ayo. Bandi mabokonzi boyo. Po elingi obasala yango se lokola bakosala ko likolo. Pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo. Limbisa mabema biso. Lokola biso bolimisa baninga. Salisa biso tondima bosenge na tepe limbisa biso mabe. Po bokonzi bayo ebongi na lokumu mpe nkembo obileko biso seko. Amen. Chante ensemble. Nkombo na tata mwana mpe elimo santo nde tokomi na ntango na biso oyo tokoyokaka sango na lingomba mpe bopeseni mbote ya solo lelo ezali mokolo na yenga mokolo oyo tata nzambe apesi na bana ya bato mpo ete tokoka kosanzola ye toyoka makambo oyo ya ye esengeli ete na mokolo wana tozalaka na esengo mpe courage mokolo wana nde yango ifo kobosanaka bafacture nyonso tu pamba te toye na ndako na nzambe esengeli ete toyeba ete toye kokumisa nzambe na biso nzambe na bomoi papa Simon Kimbango Kiangani Kimbangismo ye Kimbangismo ye Kimbangismo ye oye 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 espoir du monde universel. Maman Paulino
Barbosa na mama Veronica botelema po ete lingombe koka kopesa bino mbote fliki. Kaete topesa bandeko na biso mbote okomisa tu ya bulo komona tata ya mwana pe molimo santo. Merci bokoki na bino kofanda nde na tango oyo nasengi na biso banso mingi tokutani te totelema po ete topesa na mbote ya isengo. Ite topesa na mbote isengo komisa tu ya bulo komona tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci tofana biso nde na tango oyo nabengi batambusi banso ya ba mouvement pe ba mama batata nkengi elongo botelema po ete lingo mipesa bino mbote. Ete topesa batambusi ya ba mouvement pe ba maman ba tata nkengi mbote komisa tu ya bulo komona tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci bofana bino nde na tango na bengi bandongi na biso soki bozali mama ndongi ya sabela soki pe bandongi mosusu bazali botelemi pe nasengi na papa na mama diaconesse odilentemo mama telema pe na bengi lisusu papa diacre responsable papa jagoliwe na yeto papa telema po ete lingome pesa bino mbote.
kotika ete topesa baeklesiaste na biso mbote okomisato ya blo komona tata ya mwana mpe tata molimo santo. Merci bofana na bino nde na ntango oyo na telemisi papa révérend bantomesa chargé ya évangélisation papa telema po ete biso bana topesa yango mbote. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Stut oye. Stut oye. Stut oye. Oye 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 bilombe ya molimo mo santo we. Nebi slogan ya Bruxelles. Bruxelles oye. Bruxelles oye. Bruxelles, oye! Oye, oye, oye! Paroisse, évangéliste en Europe. Tozongi lango lisusu. Bruxelles, oye! Bruxelles, oye! Bruxelles, oye! Oye, oye, oye! Paroisse mère de l'église évangéliste en Europe. Tobondela na komanza meta tamana molimo santo papa sima kimankangani epese ne biso tango oyo topesa maloba bana na yo papa tobeleli yo kimia opesa ki biso na tango tobandaki programme yango ezala na biso kotika te moko to mibale betisa mabaku na bandeko na biso kasi nyonso ezali ezala yo bonzambe ndenge basili koteya biso mokolo ya lelo na komba tata mwana molimo santo amen. Na komba tata mwana molimo santo yambo tokontinue tokosenga na bana nkole bakoko nkole bakoko lolo na basemeki totelema topesa na mbote. Na komba tata mwana molimo santo nazali na mwa liloba moke ya kopesa na ntina ete naleki liboso mpona kopesa maloba oyo ezali nécessaire mpo te biso banso toyoka mpe toyeba. Tokobanda na likambo esila kosalama mokolo ya le 4 août. Le 6 août tolobi bana boleka liboso. Totala soki ya solo oyo toza kolakisa bino bozali kolanda towiti koyoka mateya bokoko e bana na biso balakisi biso ke bazali na nzela
baza kolanda matambi na biso yango topesi longonia félicitation na bana na biso bolemba te oyo bazali te totransmettre message ke lingomba paroisse ya Stuttgart epesi merci na ndenge boza kosala attention boza kolakisa monene ya papa Simo Kimbangu na kati ya mikili oyo yango wana esengo ezali biso bajeune tosimba mosala ya papa Simo Kimbangu biso tozokenda kolemba e relève bino bokozwa yango ndenge papa pasasila kote ya biso ke biso mpe toyekolaki mpa ya batata na biso bino mpe ntango yango oyo boza attentif sini moko oyebi te yaka tuna yango totiaki mercredi forum de jeunes jeune nyonso aza na motuna kotuna mpo na ntango ya kala na bamboka tozalaki na village bato bapelisi moto na libanda wana bana bazotuna bakoko na bino lisolo ezali ndenge nini bazokoexplike bino famille na ndenge masolo ezalaka na ntango ya kala banda kovivre nini moto aza na motuna atuni la même chose à part awa na forum bajeune sikoyo toza na période ya vacances tosala mercredi prochain toza nano na chance ya kokota mpo kozala le 16 le 17 nde ekokangama ti le 3 septembre donc bajeune nyonso to bozala mobilize boya boya kotuna mituna boya koyeba makambo ya papa Simo Kimbangu kuna tofandi autour ya table tosengi mpe na bajeune likambo ya kitoko bandimaka yango toyaki mpona koteya topanza sango papa Simo Kimbangu na Allemagne biso toyemba banzembo ya lingala ya kikongo ya français kasi bajeune bozwaka dia initiative se bosala traduction ya nzembo ya kiallemand ya solo tolemba te tosala le possible tobenga tata nzambe ainspire biso mpo tokoka kotraduire banzembo na biso ndenge tobandaki na kiallemand mpo te message na biso ezala compris directement ntango tozali na bango elongo bayokaka message nini banzembo tokoyemba eza na message nini maloba nini ezali na kati tozali na délégation ezokende lobi papa secrétaire na mama Ndlongi bazokende na Nkamba yango na tobonga donc tokosolola mpo te toyeba ndenge nini bango bakokende biso mamuta kosolola mwa moke na suka mpo toyeba kosala mpo te bakende na programme oyo tokopesa bango toleki na likambo etali mateya ya solo boza na patience tokopesa papa bana biso mbote ezali na biso esengo ntango bozali koyamba bapaya na ndako na bino malgré tozali bapaya te mais ezali esengo ntango tozali toza pa conseiller baye awa bauti na Belgique tozwi bandeko mosusu bauti na Paris baye kotala biso ezali esengo balobi na monoko ya mokolo elumbaka solo kasi bimisa makambo ya kitoko vraiment maye totelemi awa tozala lokola nyama moko toyebi yango biso nyonso tu soki babimisi bango na lopango bakende kolia batiti ya sika bakolia noki kakakakakaka balie basilisi kasi ntango bakosilisa kolia na ntan moko bakozwa repos so bake kofanda babengaka banyama baza barimina biloko nyonso aliaki na mbangu abandi kolia yango malembe mpo ekoma mpenza marché alie mpenza na kimia donc efandi mpenza na esika nango ntina wana tofungola site ntango oke na ndako ekoza likambo moko eshapaki yo landa mateya na kimia okoyoka likambo moko ya motuya otiaki kate nazalaki mwa disile likambo oyo tika nalanda mateya bateyi biso ali ya motuya ezali pasi kutu mpo nasala commentaire mpo so nasali commentaire na devi yango mpo alobi na lingala alobi na monoko so toza koyoka nakobakisa nini pata na biso aye koteya biso alobi bana bolingo tokobakisa nini na likolo totiaka nyonso to na pratique yango na nzambe tokosenga biso yango esengo tozali nango lelo na ntina boya tata na biso tosengi na papa conseiller général papa Barbosa telema biso bana topesa mbote
yango tata mama ya solo si na lobi na mokuse ezalaki l'essentiel kasi balobaka ntango ozwi occasion profite mpenza tata soki aye biso tozalaki so tata aza na nzela aza koya boyebi ke fin du mois tata aza koya na nzela wana aza koya bondi koganga ja papa ye nza desile boza na posa ya gode na memi na maboko eza na kati nini eza na kati wana yango na tokobenga papa conseil général ata liloba moko apart mateya ata liloba moko bakisela biso po te biso bana shortcut tozwa mayele tozala bana ya boyoki ya bolingo ndenge asili koekoteya biso awa yango na papa loba moko ta mibale tospesi yo nzela papa eleka liboso s'il vous plaît. Kamba oye, Bikundanga tata Nzambe fumu Yesu ye tata mwanda velela nakomsa tata mwana pe tata molimo santo nakombo ya yeme papa Simon Kimbangu kiangani biso toza ko représenter ye awa na niveau ya poto physiquement mais spirituellement ye azali na biso awa elongo ndenge toyebi yango biso banso Stout oye, Stout oye, Stout oye. Ya solo bilombe ya molimo mosanto batata na ngai na bamama na ngai naza na maloba mingi te malobaka oyo eza na biso avant na kotanga rapidement surtout pour na jeune na biso bandimi en général mbote na bino banso euti na mboka ya Belgique malgré tout eza nango visite officielle te mais zango visite privée familiale lokola toza bana ya ndaku eh ben tokoya kozanga te toya tokokokutana na bana na biso ya Stuttgart na baproese oyo boza kosala na ntina na yango bajeune bakontinue ndenge wana toza kolanda na bayoutube baaktivité ndenge eza kolekela ndenge toyokeli awa encadrement ya baparents ezali nécessaire bosimba bajeune na biso makasi mpenza baoyo baza mwa moke éparpillé bokozongisa bango actualité eza mingi te actualité miso na biso nyonso to eza na nkamba po ete misala ya nkamba fo ekokosalema surtout musée fo ekokosila na fin de l'année papa fo azwa fungola partout tozali kolala kolamuka makanisi na nkamba kolala kolamuka makanisi na biso ndenge nini tokozwa mwa makoki oyo basengi biso na baparoisse nyonso tu po ete tokoka kosala doléance wana ya solo misala ezali ebele à part musée bachantier ezali ebele bomoni susu na bagroupe bozwi bekateli bamama na bagroupe nyonso tu esengo na biso kaka ezali ke papa mikolo eleki ayebisi biso ke retard wana 10 ans ezali lisusu te wana ezali esengo na biso po chaque fois baza kotelema toza na retard à 10 ans mais ye alongoli biso déjà retard wana ezali pa mpo na biso bana ya tata Simon Kimbangu elakisi ke bolingo na ye monene oyo ye azalaka nango kati na biso tolalaka tolamukaka na ntina ya kotonga nkamba na ntango bayuda batongaki Jérusalem ndenge oza komona na bamontagne wana baza kozwa bamabanga na mitu baza kotonga biso mpe lelo komona bamabanga pa eza kouta na bapasi ya ndenge wana toyebi yango meme temple etongama na mabanga
papa silika ndenge nini batiaka ngo nsima ifale ezala ndenge eza na mausolée. Sinon etongami na mabanga na mutu na mutoki ya yo na ngai batata na biso bandeko na biso batongi temple wana. Yango na biso pe na tango na biso papa azokonte na biso mingi tozosala mingi biso tozali na diaspora awa. Donc tolemba te toyimayima te ke bekateli kaka na bekateli te pa yo kokili soko oza nango tia. Donc ezali devoir na biso oyo nalingi otanga mbangu parce que babiloko mosusu ezalaka kati na biso tobosanaka yango baprincipe ya biso ya église kimbangiste. Nakotanga mbangu baprincipe fondamentaux. La fidélité à la Bible est particulièrement l'enseignement de Jésus-Christ, la foi à la Sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit. La création par Dieu de l'univers de ce qui contient l'antériorité et la supériorité du spirituel sur les matériels. La fidélité au symbole de Nicée, l'attachement de l'unité des chrétiens et à la paix mondiale, la croyance à l'existence du royaume céleste et l'enfer, la croyance au retour de Christ et au jugement dernier de l'humanité, la fidélité aux 10 commandements tels que reçus par Moïse, l'égalité entre hommes et femmes dans le ministère de Dieu et dans la société, la condamnation du racisme et de toute ségrégation à travers le monde, les pardons à autrui, Toyoka Kiango, interdit Kimbangi c'est inaliénable. Il est interdit d'être bigame ou polygame, de danser, de fumer et de se droguer, de consommer la viande de porc, de se laver ni dormir nu, de prendre des talismans et de pratiquer la magie ou toute autre sorcellerie, de consulter féticheurs, devins ou astrologues, adhérer à toute organisation occulte ou ésotérique telle que la franc-maçonnerie, la Rose-Croix, etc. De porter les deuils. Ceci ne concerne pas les deuils décrétés par le pouvoir public. Il est vivement recommandé de s'abstenir de toute activité lucrative les jours de dimanche, de tout recours à la violence dans les règlements d'un litige, de consommer toute boisson alcoolisée. Obligation Kimbangi Sénaleva de suite, être strictement monogame et ne cohabiter avec son conjoint qu'après un mariage religieux. Prier constamment chaque jour. Aller régulièrement au culte à l'église. Lire régulièrement la Bible et participer aux études bibliques. Confesser ses péchés. Se déchausser en tout lieu de culte ou sacré. Les femmes et les jeunes filles doivent se couvrir les cheveux en tout lieu de culte ou sacré. Les femmes et les jeunes filles doivent s'habiller décemment en évitant d'exposer leur corps. Lire la Bible régulièrement et participer aux études bibliques. Les comportements d'un chrétien kimbangiste. Un chrétien, lorsqu'il rencontre une personne, se doit de la saluer. Cela est une marque d'amour. Lors des salutations, des mamans doivent marquer un léger genou flexion. Une maman kimbangiste ne peut pas passer au milieu des hommes, elle doit plutôt les contourner. Une maman kimbangiste ne peut pas adresser des paroles aux hommes tant qu'elle ne sait pas laver. Un kimbangiste se doit de s'habiller de façon décente partout au travail comme en ville. Un chrétien ne doit pas s'asseoir en compagnie des moqueurs et des calomniateurs. Un chrétien ne doit pas haïr son frère. Un chrétien ne garde pas longtemps la colère. Un chrétien ne prend pas de gages ni d'hypothèque pour prêter à un frère. Un chrétien ne prête pas son argent avec intérêt. Un chrétien ne rend pas le mal pour le mal. Un chrétien pardonne à ses semblables. Un chrétien ne doit pas s'identifier aux païens. Un chrétien se doit d'avoir des considérations pour l'autorité de l'Église. Un chrétien se doit d'avoir l'amour d'accueillir les visiteurs chez lui. Un chrétien répond poliment à ses semblables, sans méchanceté ni provocation. Le défilé d'un chrétien ne doit pas être une danse. Les chrétiens ne se disputent pas, ne se battent pas, n'injurient pas et ne se plaît pas à regarder ceux qui se battent. Les chrétiens respectent l'autorité de l'État,
car toute autorité vient de Dieu. Le chrétien est une personne qui paye ses impôts. Le chrétien est une personne qui aime ses ennemis. Les chrétiens ne consultent pas les féticheurs ni les devins. Le chrétien paye sa carte, car le Seigneur s'est acquitté à ses impôts. Le chrétien est une personne qui paye ses dettes. Un chrétien ne poursuit pas son frère en procès devant les tribunaux. Un chrétien est une personne qui craint l'Éternel. Un chrétien est une personne qui n'a qu'une parole. Un chrétien est une personne qui n'a point d'orgueil. Un chrétien ne chante pas des chansons indécentes. Un chrétien ne prend pas ce qui ne lui appartient pas sans autorisation préalable. Le chrétien est une personne qui respecte les dimanches. Le chrétien a compassion pour ceux qui souffrent. Le chrétien est une personne qui prie sans cesse. Quand il salue les choses spirituelles, le chrétien se doit de s'agenouiller totalement. Les chrétiens ne doivent pas regarder les choses spirituelles les yeux dans les yeux. Un chrétien ou un responsable se doit de tenir un discours qui préserve la foi. Nakanisi nasuki nanga wana na okenesu musikate nakanisi toyoki pe to comprendre ezaki nécessaire ko rappelaka biloko mosusu ndenge mpe na lukutaka ntolobi eza likambo ya sikate eza rappel ya makambo na biso kaka ya kala nde soki pai moko omoni ke obosani obe nazali kosalela te tokoka ete tozonga na lima parce que na ntango tokomi ntango moko ya pasi tomoni mokili ndenge ningani yango papa aza kosenga biso mabondeli partout tozali yango kaka mwa message nazalaki nango na bana ya Stuttgart na komisa tata mwana mpe tata molimo santu amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tika te totonda maloba motuya papa conseil général apesi biso bana Stuttgart na kombo ya tata mwana molimo santu na kombo ya tata ya mwana mpe molimo santu. Merci.